Tofana liboso. Yes, Kadu, Anga Mufuna. Oui. Non, non. Mais, quand on zoome à l'endroit, bon, sikoyo nasura na mnako. Nasura kana français, nasura kana lingala. Na lingala. Alors, on s'est présenté. Ngai lieutenant Ngeye. Lieutenant Ngeye, nazali officier à face na bana banana. Nazali marin, nazali navigant. Dinga na vandi mikolebe awa na banana. Dinga na vandi mikolebe na banana. En tant que marin, navigant, un intellectuel, en tant que marin, un navigant, un chercheur, un intellectuel, ngani mutasala histoire yango ya mbushiri ya fleuve Congo. O nyonso tu boko yoka wana ezali ba recherche na ngai. Lieutenant Ngeye. Ba valida yango pe na niveau international. Alors, tozali on a pointe ya banane. Omoni banane bomoni babengi yango presqu'île. Presqu'île ou pénicile. Ezali nini? Ezali partie ya mabele. Makelele. je peux voir la ben poli. Vous allez quoi ça? Désordonné. Alors, presqu'île bomoni babengi yango presqu'île pambate parce que ezali ndambo ya mabele oyo ekoti na kati na océan yango. Nde babengi yango presqu'île. Alors, tozali on a pointe. Pour nini pointe? Parce que toyaki munene tokomi ya kokonda toye na songe awa. Nde pointe ya banana. Sur place pe na pointe ya banana awa na yambaka ba professeur ya ba université ya mikili na biso ya mikili ya bapaya ba étudiant ndenge moko ba ambassadeur ba mission diplomatique ba officier na ngai supérieur pe généraux ba politicien ya mboka, c'est-à-dire ba ministre ba député ba sénateur bana pe ya kelasi école primaire pe secondaire population pe na ngai ya mboka. Alors tozali awa na pointe ya banana. Super banana. Ok. Alors, mabanga boza komona oyo. Mabanga mususu ezali kuna. Tobengi yango pointe ya banana ezali na 150 mètres. 150 mètres. De pointe na biso ya banana. Mai nyonso ozo komona oyo. Ezali mai ya océan, mai ya mungu ya océan. Nyonso oyo mai mungu ya océan. Na côté pa iboye pe maboko na biso ya fleuve Congo, mais mai wana ezali na mungu. Toko solantina. Na ngambo na biso kuna pe soyo mai pe ya mungu. Kasi 2 km na katikati. Oyo nde makamusi ya Nzambe. 2 km na katikati ezali mai ya fleuve Congo eboya kosangisa mai na ye na océan pe ekenda te 135 km. Mais mai oyo ezali mai ya fleuve ezali na mungu te. Au-dessus du fleuve Congo. Motala. Omoni okwa ligne mwa pembe na katikati yango te kuna ezaka na période mususu emonani très bien na période mususu esala kwa kolimwa na kati nde 2 km yango yo mai wana ezali na mungu te. Ze mai ya biso ya fleuve Congo. Ok, tokoso botala nano carte. Parti au bomoni bati couleur jaune. Nde route numéro 1 ya mboka. Monsieur, ça ne vous intéresse pas de venir visiter l'embouchure du fleuve Congo? Oui. Maman, mais vous avez besoin pour une histoire de l'embouchure du fleuve Congo? Bon, quel
mais beaucoup bon ça va moral va beaucoup kuna nyonso bon ça bon observez nzela nyonso toyo nde route numéro 1 to bengi la nationale numéro 1 kilomètre 0 yango Kulongwa Banana Mwanda Boma Matadi Ntsasa Bandundu Kasai na Katanga ti na Kasumbalesa ma nzela wana nyonso tu nde to bengi la nationale numéro 1. Alors Kobanda Lubumbashi ti Kasumbalesa distance ezali 92 km. Kobanda pe Banana ti Kasumbalesa tozali na distance ya 3259 km. 3259 km Banana Kasumbalesa. Alors tozongi awa na pointe ya Banana. Kobanda Banana ti na Soyo. Kobanda Banana ti na Soyo distance ezali 8 km. Na kati na 8 km mai kabonda mbo bisatu. 3 km na Soyo mai ya Mungwa. 3 km na Banana mai ya Mungwa. 2 km na katikati uko na Ibsa Kibino mai wana zana Mungwa te kenda boite 135 km. Mais mai yoyo ezali au-dessus ya fleuve Congo. Toko solola botana no côte. Mboka na biso Congo à travers le territoire ya Mwanda tozali kaka na 35 km ya côte océanique. C'est-à-dire oyo Kabinda, oyo Mwanda. Frontière entre Kabinda na Mwanda, Tchende Umbanda ya biso. Siamfumu, Mwanda village, Mwanda ville, na Banana, tozali kaka na 35 km ya côte na biso océanique. Mais na côte na biso océanique oyo, ndenge bomoni bo. Tozalaka na période moko to onoma etondi parce que ma ezaki mi ekemi toyi na période ya mbula ma etondi o tozali na période elanga ma ekiti tozalaka na eloko wana te. Eza tango ya mbula eza tango elanga ezala kaka molenge moko. Mais eloko biso tomonaka awa ezali nde mai ya océan. Mai ya océan esalaka lokola tourbillon à partir ya océan eyaka kotonda awa nyonso tu. Alors tobengi yango la marée haute. Na ngambo pe kuna na océan, ngambo kuna na Soyo, tobengi la marée haute. 6 heures de temps plus tard, même mai yango eutaki na océan et bimiri susu ezongi na océan, tobengi la marée basse. Mikolo nyonso lolenge wana mai kokota 6 heures, mai kobima 6 heures. Mais mukolo moko mobimba esalaka mbala mingi 4 fois. Mai kokota 6 heures. Mai kobima 6 heures 12 heures. Mai kokota 6 heures 18 heures. Mai kobima 6 heures 24 heures. C'est-à-dire 6 heures 12 heures 18 heures 24 heures. Na même circonstance pe na bokoti ya mai tango koti 6 heures du temps. N'est pas. Tango ngoko linge bima ekene marée basse. Mai kotelema 15 minutes. Mai telemi 15 minutes sans mouvement. Et après 15 minutes, nde ebimi marée basse. Tango pe yango bimi marée basse. Avant yango zonga etelema pe 15 minutes. Et quand tu peux lisusu pendant 15 minutes. Alors, na circonstance wana mbala mine mai kokota, mai kobima, mai kokota, mai kobima. Avec les 4 fois, les 15 minutes, 15 minutes, 15 minutes, 15 minutes, et ça dit 60 minutes ou 1 heure de temps. 1 heure de temps, on a des décalages. Ce qui est le loma est cocotte na 8 heures, le be cocotte na 9 heures, le be cocotte na 10 heures, le be cocotte na 11 heures, et ainsi de suite. Mai yango eta esalaka yango wana. Mai yango obomonaka ezali yango. Mai ya océan ya Mungwa, marée haute pe marée basse. Kasi mai oyo yango kendaka na même sens te 135 km. Toko solo. Botala neno fleuve. Fleuve Congo Kolongwa Boma, largeur ya 5 km.
Tango comme na pointe ya Bulambemba na Soyo 5 km na pointe Zamba wana comme na Bulambemba. Kobanda pointe ya Bulambemba na Soyo 5 km lesika fleuve Congo. Fleuve Congo. Alors na 5 km wana de Bulambemba na Soyo lesika tozwaka débit. Débit de nini quantité ya main ya fleuve oyo ekoti na océan par seconde. Alors débit na biso ezali 50 000 mètres cubes oyo ekotaka par seconde na océan Atlantique. Alors débit na biso ezali deuxième débit ya monde. Premier débit ya monde ezali l'Amazone. L'Amazone ya Brésil eboka koma na un océan 80 000 mètres cubes par seconde. Na tango ya mbula mais na tango elanga akitaka 40 000 mètres cubes par seconde. Mais biso tozali na 50 000 mètres cubes par seconde ya biso echangeaka te. Mpona nini ya biso echangeaka te? Parce que fleuve Congo azali na saison mibale. Kobanda mbandaka tina este soki bazali na mbula. Kobanda bandundu Kinshasa na Congo central tokozala na elanga. Soki be bango kuna na bango bakomi mpe na elanga biso ape tokomi na mbula. Suite na circonstance wana débit na biso echangeaka te ezali kaka 50 000 mètres cubes oyo ekitaka par seconde na océan Atlantique. Alors pourquoi situation ya 2 km na kati et continue? Fleuve Congo ndenge autaki na bomba 5 km. Alingaki pa kende na océan 5 km. Mai ya océan epekisi ye. Lobi sangisa mai na nyonso oyo ekoma mai ya mungu. Yepe aboyi. Ndeka yaki 5 km. Plus moyen continue à 5 km. Akamati mai na nyonso oyo asangisi yango na 2 km. Et comme il est l'entonnoir. Botala na 5 km ya mai na largeur ekoma 2 km. À partir awa ekendeke violemment concentration ya 5 na 2 ekendeke violemment na océan. Océan abangi afungoli nzela 2 km. Nde yepe a continuer 135 km. 135 km au large et à Pointe-Noire. Au large et à Pointe-Noire. Au large et à Pointe-Noire. Pour les caper 135 km, fleuve Congo à Lembi, océan Mélié, et comme il m'a Mungo. Alors, pour nous souffrir ça, largeur du fleuve Congo 5 km, prolongement 135 km, largeur 2 km, profondeur na katikati awa pour la concentration de azokama bele na se akendeke na yango atimola libulu moko makasi na kati. Alors il y a 1 km ou 1 km et demi. Mayo bozo komona kwa moi clair kuna na kati. Ezali na 1 km, 1 km et demi à profondeur. Bon, to ici géographie. Pourquoi tu fais l'histoire? Donc il m'a dit oh, car oh, il m'a clair ma tasse.